Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. C'est-à-dire que te bato bakoloba eh, bokomi koposte po félicité baninga, bochange, komi bozongi ba wario. Nga tika kozala wario te. Ah bon? Tika kozala ni wario ni komi obenga boye eloko moko, non. Augmente na yo so andolobela Fally to anokumisa bien. Te, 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 te. Te comment? Nakenda déjà poto na ndenge ya bien, sans ke nakenda ndenge ya musicien mpe ebandanga lelo te. Nadimine mpo na artiste esali fierté ya mboka. Me bandeko so bajournaliste, oyebi combien baza na kati wana, bafamille na bayeba te journée bakoketa poto. Nga leke shuda nakenda poto, abi nakenda poto te, mutu aye gauche droite aza amemi nga, non. Nga bajournaliste ya YouTube, Fally ami bajournaliste oyo balobaka bolamu na ye, oyo babundelaka ye, bayebi tumba oyo. C'est-à-dire que so Fally ayoka na miseki ngani te, bango bakoclashele mutu mpo basalaki ngani. Nga leke cu ntina binaka banzembo ya Ferre, ntina adoraka Ferre, esalaka te mpo nadore Ferre to nafingaka musicien moko, non. Mpo na Ferre nasepelaka na mosani, nasalaka makambo na ye Ferre, nasala promotion ya Ferre ya Stade Martyr, non ke Ferre aluka nga to abenga nga to mpo nakumisa, nafingela ye motu mpo nakumisa. Ye moko Ferre azala surpris oyo leke cu asala ya ndenge mpe ya Fally. Tokenda nga na batania bagrâce te, tokenda bango baFally, eza meilleure photo oyo ebouge na Stade Martyr, bajournaliste, eza ngai, Tania na Grâce Tembo. Entre guillemets, nde bato bazoloba bapimelako bavisa, ovoyageaka susu te, mais osololaka bien na Sule Kauka, parce que Fally Ipupa alobaka yango ke bato nyonso bafaire voyager bango, ezaka ye moto adécide te, eza bureau ne mpe décide. Sula décide, Nana Ketchup adécide, mobali ya sere na biso Nana Boduka mpe adécide. Mais tant que journaliste mpe, pourquoi pas ocontacte ata Soule to contacte Nana Boduka ke okota ata passeport mpe ozwa mpe okesoutenir mpe Fally Ipupa? Yo kasi soki nga mpenza leke na mposa nake poto na makambo nange, nakee to na tia mpe nakee te na na nzima akende. Oyo bamanike baoke poto, bamoni so poto na baage bazali, moto akoka tendre nango te. Yo mpe sengo nayoki nde Valdi akei. Très bien. Yo ke sengo ndenge nayoki bandeko baso bajali nde bakei, parce que bazalaki badésespéré na bavie. On dirait bino bami ya Gel bosikaka ye, Gel étoile eza te, Gel bukana lumière na yo. Mais lelo ntango ye moko aza na poto, peut-être bakolobaki ya lelo bato bakritikaka ye, lelo amoni lumière, amoni poto. C'est-à-dire nga mpe nakendaka poto, ezalaka lumière. Lelo baartiste, faut botambola na bajournaliste oyo baza makasi mpona intérêt ya mosala. Tomonaka eza important, eza important. Faut botambolaka mpona. Exemple, Bekam ndakende na bamusicien, bon so mais journaliste. Yebisanga Bekam ake poto, mais information soki kaka Bekam. Très bien. Innocent, mata mpe bajournaliste mélange. Bavoyage d'ailleurs lobi. Ake lobi, omoniki bazaka formation kozala nango mpe kaka te. Très bien. Naza bako makandakanda, nakoki te, nakoki te. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes, ça dépend ya heure bokotala émission oyo na chaîne na biso Congo Liseba Télévision, une chaîne oyo epesaka bino baactualité, une chaîne oyo bolanda yango vraiment na bandako après mosala, après makambo tout, ovandi olanda Congo Liseba parce que epesaka bino vraiment baactualité na à la une. Merci na Jonathan Dario la caméra, toujours au le mpona kosepelisa bino. Pourquoi pas bino nyonso baabonné ya Congo Liziba et pourquoi bino nyonso bolingaka émission mozindo, tokotaka vraiment na actualité ya profondeur ya likambo yango. José Moisin, Fally Ipupa Dicap la Merveille avec Air Victime va se produire na niveau ya France wana na U Arena, oyo wapi vraiment l'artiste Fally Ipupa et ses poulains vont créer l'histoire ya musique congolaise parce que Demain, le 25 novembre 2023, à partir de 20h, l'artiste Fally Ipupa aza sur scène, aza le premier artiste congolais ya kobeta na salle wana, et puis deuxième artiste africain après Burna Boy, ezala Fally Ipupa. Et puis, on va parler aussi au niveau des États-Unis, Ferre Gola et Jet Set baza au niveau ya Côte d'Ivoire, lobi mpe bako kojouer wana na kati ya Safi, Safi Hotel na kati ya Côte d'Ivoire wana. Et puis l'actualité domine par l'arrivée ya ba journaliste oyo wapi tobengi ba confrère na kati ya Paris. Et puis après plusieurs critiques, après plusieurs ma émission ebele par rapport na bango koyeba batikali lobi bazalaki na niveau ya France wana, entre autres bakisi njoka, babaniki bajali sho, bango nyonso bazalaki wana. On va parler de cette émission. Restez toujours branché kota l'émission yo moko te, partager et puis osala plaisir à trop. Naza na ye Leketchou na Kevin, aza parmi bato bazoba entre guillemets ke basepeli te na délégation oyo ekei wana. Aza bato babi ke ifale azala patient bona bo balobaki ebele sur son sujet. Et puis ndenge nasengi ye toleka na kati ya mozindo, parce que mozindo olobaka tout aussi que les gens disent tout bas. Soki Jonathan Dario aza même langage nanga, vraiment afungolelanga champ nanga na koti ya vraiment. Kevin Panda Leketchou, bonjour et bienvenue. Bonjour Diego le Mignon. C'est bien, on est là. Il n'y a pas de souci. Kevin Panda Leketchou, rêve na bango. Kevin Panda Leketchou, mwana Nzambe. Kevin Panda Leketchou, ana promenant mutute. Très bien. Kevin Panda Leketchou, célèbre. Kevin Panda Leketchou, ba humiliation, pamba pamba, nde mokili elo, bandi bato baosala. Mais il n'y a pas de problème, on est là, il n'y a pas de souci, je suis guéri. Kevin Panda Leketchou, très critiqué par les gens. Oui, normalement, mes critiques souvent, tous les jours, même aussi mes frères, mes sœurs, même aussi mes proches aussi. Bacritiquaka nga toujours, mais namonaka critique na nga so eza na critique eyelaka nga babitumba fort, mais élévation mpe eyaka na nsima. Merci susu na baparent na nga, baparent adoptif na ngai lokola papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. FBT misala nde le sponsor le plus sponsor, basponsor babuzaka, asilaka te, asilaka te, bazala na problème te. C'est ça, c'est tout. Merci sponsor FPT Misala nde partout wana soza pour ça transfert d'argent, pour ça ba voyage, contacter FPT Misala ya Non, bango voyage te. Bango voyage. Eh, bango mambo ya ya bambongo, batransfert, bacontainer, mambo ebele ebele nde FBT esalaka. Bango bavoyage te, bango baza basala bavisa te. Voilà, maman Nathalie, maman sorcière, Bambote Belé. Pourquoi pas, c'est un grand merci na Coca Fils, Bambote Belé depuis Allemagne, hein. Pourquoi pas, Jackie des Colonnes, bonne guérison à toi. Merci na Amélie Massoudi depuis les États-Unis. Pourquoi pas, Betty Amy, la patronne depuis Afrique du Sud, Bambote Belé et Sukozal. Voilà, les Ketchupanda, tous en a plateau. Actualité Afrique ebele, on va essayer de en globaliser makambo nyonso. José Moisin, Fally Ipupa de Cap la Merveille, azala parmi les artistes africains, aza deuxième artiste africain kobeta salle ya U Arena na France et puis premier Congolais ya kosala salle wana. Baimpression na yo d'abord? Non, précieux eza nango, c'est un artiste ya Congo, artiste na biso ya monene ya ya mboka, Fally comme on dit, nde mokili obaka nde mpe toyebi. C'est bon, félicitations na ye parce que c'est le Congo qui gagne. Très bien. Parce que aza mwana Congo, il faut kosoutenir Congo. To banigéria mpe bazobeta, baninga mosusu banigéria mpe basoutenaka bango aussi ke na bamboka ebele ebele mpe basoutenaka bato na bango. To ya biso mwana ya mboka, nga mpe na Congolais, pourquoi pas na soutenir Fally? Mais kosoutenir ye, Mais par kopesa rapport à bafélicitation. Bavideo nde bazali bazeli mpe bato nayebi oza musicien te, mais tant que influenceur, surtout que oza parmi bato baza parmi bajournaliste oyo baza bafollower ebele, baza bajournaliste oyo baza na bapage oyo etelamaka, oza journaliste oyo aza na page eza vraiment bato batala yango mingi, bato bazelaka mingi appui moko boye osalelaka Ferre, osala yango Fally, mais amona yango te. Mais comment na concert tomoni moko poste? Est ce que d'autre part omiki no osi racheté pas Fally Ipupa? C'est na se racheter, nasalaki nini mpona se racheter? Nasalaki eloko te mpona se racheter. Je suis d'abord Kevin Panda Leketchou aussi, ki naza na journaliste, naza na chroniqueur mpe naza star mpe naza influenceur, ocomprendre? Très bien. Tu vois, naza nano star oyo, c'est-à-dire que so nalobi makambo ekendaka na ndenge ya kokendele, ozo comprendre? Très bien. C'est-à-dire que te bato bakoloba bokomi koposte po félicité baninga, bochange, komi bozongi bawario. Nga tika kozala wario te. Ah bon? Tika kozala ni wario ni komi obenga boye eloko moko, non. Nga na bango na TV que moi j'aime Ferre parce que Ferre azongisela bagloire oyo Ferre apesi ngai, yango nazongisaka yango. Considération. La considération, c'est oui, eza nano ke naza nano fan na Ferre e na baka Héritier aza ve na nga, nalingaka Héritier, nalingaka mpe Ferre, naza no fan na ye. Fally, c'est un musicien, tolingaka musique na ye ya Congo, c'est ça, aza musicien ya Congo. Non ke Soki asala makambo malamu, toloba te pourquoi. Non, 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 c'est pas ça. Ayi, bato oyo ye Fally amemi, baa bandeko na biso bajournaliste oyo, presque c'est 100%, 80% baza wana, tosolola na bango très bien, tozalaka bien. Boso likambo ya bien mpona bandeko na biso bajournaliste, nasepela te poana. Na yo so andolobela Fally to anokumisa bien. Te, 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 te. Te comment? Nakenda déjà Poto na ndenge ya bien, sans ke nakenda ndenge ya musicien. Mpe ebandanga lelo te, nadimine mponi c'est un artiste, esali fierté ya mboka. Me bandeko so bajournaliste, oyebi combien baza na kati wana, bafamille na bango bayeba te jour bakoketa Poto, bayeba te jour mpe basali badémarche mpe esimba te. Mais grâce à Fally amemi, faut basambela, faut baadorer. Toki na angle nde ozoloba wana, nga leke shuda nakenda Poto, abi nakenda Poto te, mutu aye gauche droite aza amemi nga. Non, nga na bapartenaire na nga lokola ba FBT, misala nde ya papa Paul Fikipo, abi kende sala, beta toke Poto. Nakenda Poto, nazongi. Est ce que nafingaka moto mpo nakende Poto? Est ce que naloba mabe ya moto mpo nakende Poto? Est ce que nasalaka mpo nakende Poto? Non. Soki Fally amemi bandeko bazo bajournaliste, faut tosepela. Mais moi, j'ai pensé que ndenge bajournaliste bakei, oyo bayaki bajournaliste bakende Poto, nga na pensaki peut-être yo mpe Diego kozala, to mpe tana mabele kozala, to Frank Stema epa kozala, to baninga mosusu bakozala mpe na kati wana. Soki bamemi bajournaliste oyo balobelaka kaka nde Fally, soki ezalaki ya dehors, bajournaliste oyo balobelaka Fally te ya maison, soki ezalaki bamema presse alinga ete bajonathan basala mabe, biso bazinga tokende po asangisi, oui, ke moto tu aza capacité, aza intérêt ya komema, asoutenir artiste na ye. Ya mpe nde bon, soki lobe Ferre asali makambo nini, amikele eti olobelaka ye, osala nini, omema mpe nga, eza nango normal. Mais soki basangisi netre yango nake mpo biso tokende, comprendre, eza bongo. Biso ozopense ke bajournaliste ya YouTube, Fally ami bajournaliste oyo balobaka bolamu na ye, oyo babundelaka ye, bayebi tumba oyo, c'est-à-dire que so Fally ayoka na miseki ngani te, bango bakoclashele motu mpo basalaki ngani. Nga leke cu ntina binaka banzembo ya Ferre, ntina adoraka Ferre, esalaka te mpo nadore Ferre to nafingaka musicien moko. Non, mpo na Ferre nasepelaka na mosani, nasalaka makambo na ye Ferre, nasala promotion ya Ferre ya Stade des Martyrs. Non ke Ferre aluka nga to abenga nga to mpo nakumisa, nafingela ye motu mpo nakumisa. Ye moko Ferre azala surpris oyo leke cu asala ya ndenge mpe ya Fally. Tokenda nga na batani ya bagrâce te, tokenda makambo ya Fally. Eza meilleure photo oyo ebouge na Stade des Martyrs, bajournaliste, eza ngai, tani na Grâce Tembo, eza photo na biso ebouge na stade ya Fally. Toluka ngo jonto otyango, eza wana mpe. Tokenda da mamba Fally, ntango Fally asilisi, toyaki na Ferre, ezali na Héritier, Héritier, après Héritier toye na Ferre. Nyonso wana tosalaki. Mais soki ex victime emonaki ke il faut tobima mpe bajournaliste oyo basalaka na YouTube, c'est que biso nyonso ndenge tokende Poto. Mais lokola mingi kaka bato oyo tokomaki, bato oyo wana nde bango nde bakumisaka Fally, balobaka bolamu ya Fally. Soki moto ameki na Fally, bafingi ye. C'est ça, c'est-à-dire ezali mpe mabe te, mais tofélicité baninga, parce que mutu na mutu aza na tour na ye. Ntango nga mpe nakendaka Poto, bato abetelaka nga mpe maboko. Eza na baoccasion oyo esalaki Poto soki trois fois. À quoi bon edérange nga? À quoi bon nayoka mpasi mpongo? So batia nga mpe na liste, nakende Poto, ngesanga mpe kaka bien. Soki mpe mosusu mpe aye asala nga, tu vois, eza rien à voir. Ah, ce que les gens disent, balobi, entre guillemets, nde bato bazoloba bapimelako bavisa, ovoyageaka susu te, mais osololaka bien na Sule Kauka, parce que Fally mpo balobaka yango ke bato nyonso bafaire voyager bango, ezaka ye moto adécide te, eza bureau ne mpe décide. Sule adécide, Nana Ketchup adécide, mobali ya sere na biso Nana Boduka mpe adécide. Mais en tant que journaliste mpe, pourquoi pas ocontacte ata Sule to contacte Nana Boduka ke okota ata passeport mpe ozwa mpe okesoutenir mpe Fally Ipupa? Yo kasi soki nga mpenza leke na mposa nke Poto na makambo nange nakee te, so natia mpe nakee te. Pourquoi oyo bakei wana basali mpe bango oyo peut-être nga mpe nange nasalaka te? Ah bon? Koloba, kodiscute, kokotela musicien, kofinga musicien mosusu, kosala boye, kosala boye, sala boye, sala boye. Position à l'autre côté. Yaya, ye musique, moto aza na guna, aza na shone, aza na moto alingaka, mais elakisi te ke tofinga bato mpo balinga biso makasi. Non. Soki ke bapimelaka nga visa, yebisanga lelo batindikere bakoma. Est-ce que je suis avec papa Paul Fikipo? Est-ce qu'il manque 6 000 dollars, 5 000 dollars opesa tindikere po asalelanga makambo nakende Poto? Très bien. Est-ce que nazangi mama oyo azangi 5 000 akobimisela nga mpo nakende Poto? Tozala bato tokenda madi malembe malembe. Na visa so bapimeli oka fo ezalaka usage de faux. Seke nde okendaka su te, mais soki ezaka usage de faux te, seke kaka ata lelo lobi te, seke poto tokendaka kaka. Lokola nakendaka na satandaka nango te, nakenda plus de trois fois, deux fois, ezalaki mpe temps na nga oyo mpe na miso mpe kaka temps ya bato. Tosala mosala soki ezalaki na posa poto nakende mpo navanda, me natikalaka. Lokola nazongaka, ezaka mpo nazonga nasala mosala nanga, nasala mosala. Mosala nanga eza poto te, mais eza mosala oyo naosala lelo. Yo oyebi nga, bato bato nyonso bayebi biso. Nga Leketchou nakenda poto te mpo nafinga selon mutu gauche droite, non. Mutu na mutu aza na lipamboli na ye, mutu na mutu aza na pouvoir na ye. Na na nzima akende oyo bamanike baoke poto, bamoni so poto na ba age bazali, moto akoka tendre nango te. Yo mpe sengo nayoki nde Valdi akei. Très bien. Yo ke sengo ndenge nayoki bandeko baso bajali nde bakei, parce que bazalaki badésespéré na bavie. Ah bon? Peut-être déjà nandimaka su te ke peut-être kosimba, parce que amoni baninga nyonso bakomaki boye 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 boye. Mais ntango akefu kokumisa Nzambe, asali pont na ye moko boye, yango osala makambo na ye ya nini. Biso tocomprendre ke bato oyo bake pala pala mibongo oyo bafingaka Ferre, yango bazwi bake poto. Soki nasoyi nasola na Mais sule kofinga ndimi te, parce que soki Fally yango yoka moto soki afingi nasolaka moto, na Fally wana te. sule, soki nasola na sule aza na ove na nga lemba nanu. Soki nasola na Fergani aza na ove na nga nani nana buduka ye edi baza bave basere bantu solaka na bango na ta réel. Très bien. Ata nana nde ayebi, ata azala nayebi quelque chose, alobi akoki poto. Ya nana buduka ayebi très bien quelque chose, akokende poto na ta oyo naza oyo bato bazoloba naza na posa humiliation. Oh. Oui, oleke ti nayebi soki nazali na posa te ya voyage moko soit disaki ngani, je manque pas même 1000 $ ya kofuta bio okita Dubai. Très bien. Je manque pas même 2000 $ ya kofuta bio okende ta Chine, Tunisie to wapi okende mpe sika mona se défoulé. Nayebi mpe je suis là, nayebi nini oyo na ta nyonso navandaki mpo nazala boye, mpo navanda nanu nase concentré na makambo oyo naza nango dans le bon na mposa nasala nango. Botika kolongwa image moko ke ndeti nga naza na pasi moko te na koyoka. Nabi regretter. Naza na regret te ya koyoka, Poste wana, parce que te. nafingaka Fally te mpo nakumisa Ferre, mpo Ferre amemanga poto, non. Mais mona considération te o Fally azala nango par Papa, tokenda stade ya Fally to te? Ya considérer ko te. Bongo bato, bon, considération ezali oyo yo mo mipesa te, c'est donné. Moto moto aza na goût, aza na choix na ye. Aza makambo nini, ata biso soki asali makambo na poto, soki batie nga na liste te, edérange nga te. Très bien. Mais peut-être soki atie le groupe le gouloir te to nani luka ya poste, peut-être ekodéranger public. Parce que moto aza na ligne na ye nde akendelaka makambo na ye. Moi, je suis chroniqueur Leketchou, naza star. Très bien. Un plus na ngai ememaka mpe makambo ebele. Moi nga nazala na stade ya Fally, nazala na stade ya Héritier, na lelo naza na ya Ferre. Ferre nalingai depuis naza mwana moke, nalingaka nanu Ferre. Rêve ezalaka nayeba Ferre, nakutana na Ferre, nazala na Ferre. Yango nakokisa. Naya Ferre te, Ferre na jamais nabenganga na telefone to akomelanga fingelanga motu boye ofinganga, non, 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 non. Tocomprendre ke bato bake poto, c'est-à-dire ke mpo bazwa kokolobela, bazali bazwa kobunda mpo na Fally. Osuni yo mingi na kati ya émission makambo kofingela mpona oke poto. Est ce que bajournaliste no bakei selo oyo omoni mpe bao bafinga bato? Oui, bazali ebele. Soki ozali kokondane te mpo koyeba neti mwa likambo moko boye ya Jonathan, ozolinga okondane baninga mpo yo te ndeti nga bokocompare nga te. Bokocompare nga soki nazalaki temps ya kodiscute na bango, bandeko na nga wana. C'est le Congo qui gagne. Très bien. Soki nazalaki temps ya kodiscute na bango wana, ndenge napola napoli te. Kango napoli te, ye bango na minute na basala ebele, baosala bacome, naza mpe na bato na ngambo na otindaka bato baozwa bavisa, baokendaka. Seke mutu na mutu ayebi akakila po boloba mpona okesu poto te mpo ani mpo nakendaka boso nakendaka nao te bongo boloba nde. Est ce que bootya mpe te na ligne bato baoke bapoto po te na no ake te? C'est très bien. Yo no ake te, Fifi no ake te, Bines no ake te, Ivete no ake te. Yebi esengo wana apesa bato jour nakendaka poto, ya mpe nde bango bapesi esengo na bato oyo nde bake poto. Très bien. Tofeste baninga, tosepela baninga bakei. Mutu na mutu aza na mokolo, aza na ngonga na ye. Ntango nga nakendaka poto, bandima mpe te bakoki poto, bamuka mpe lobaa na poto. Très bien. À quoi bon? Chacun Naza na surtout chacun chez le coiffeur. Eh, naza na pasi te, naza na eloko kosala nga pasi na eloko mpe koningisa ngai te. Moto aza na ndenge na memela makambo na ye, moto asala makambo, kosala makambo na ye. Mais bato balonga na motuki, okomi warrior. Eh, par naza rapport warrior à te. baninga. Jamais. Naza warrior te, nga azala warrior te. Sentiment moko boye ya kotanga ata komba Fally na émission, ba bien fait ya Fally, je sais pas. Aza musicien, nga aza influenceur. Je suis là pour le musicien ya Congo. Mpona bato nyonso nayesa bino ke nalingaka nde Ferre, mais naza mpona bamusicien. Soki nalingaka Ferre, nazolinga baFally te. Nakokota na restaurant na boduka po ali kokende kolia, nakosala suli nano vie na nga lemba nano Fergani aveni moko, c'est-à-dire rien à voir. Moto moto aza na ka na ye, moto moto aolia lipa na ndenge na ye. Yo ozoluka lipa na ndenge na yo. Tosala na Kongo Lisiba. Yo so oyembi otafali, nga nasilikela yo mpo yo esa bosa longola yo mpo tosala chaîne moko, ezalaka te, Diego. Moto moto azolia na ndenge na ye. Nga na intérêt nanga Fally ya Ferre abwaki nga na kikangi yo Kevin Lekechu, parce que fi amoni ke Lekechu aporte nga mpe peut-être un plus na makambo na ngai oyo mpe bake mpona Fally mpo aportela, baportelaki un plus oyo na miso mpe ndika Ferre. Soit la manière, mais eza un plus, même kofinga, même kolala na se. Kasi ekomi bongo na musique, eza bongo. Moto moto aolakisa mpasi na ye, moto aolakisa motu na ye, moto aolia konga na ndenge koyokela moninga mpasi te mpo ye aosala likambo na ye. Non, Diego, c'est pas ça. Ngai nalingaka mpenza te bato balonga na matoi na bongo. Ngai naza na temps wana te. Soki ngai mpasi na ngai nayoka, nazolobela Fally, bato nyonso okoti misusu molongo nde nazwi te. Sikoyo nazalaki te na programme, nazalaki te na makambo, nazalaki te eloko te. Sikoyo akwa bo nayoka mpasi esali ngai esengo. Bandeko bakei, yobi vertige nga napesa mokili ntongo nakenda yamba moto tatatata deux fois. Moto na moto aza na tour na ye, moto aza na makambo na ye. Nga naketa Poto, Château Rouge ebuja, bamama baningisa. Nakenda Poto, internet ebuja lokola mpe baninga basali. C'est ça la vie, c'est toujours comme ça. Voilà, c'est ça la na na tension te, na na eloko kosala te. Naza nde naosala mosala na ngai. Ok, tu moko boye omoni mo eza nango te. Lekechu, naza nano star, c'est-à-dire que mpona musicien nalenga musicien, nabanga musicien, na orespecte yo, na obanga te, mais na orespecte yo. Très bien. Parce que déjà namona Tour Eiffel, na oportele nga un plus, na oportele un plus, parce que nayebi oyo Lekechu naza, nayebi niveau ya prière nazali. Kevin Panda, Lekechu, lelo na mokili fo yebake, même na bafamille na biso, na baproche na biso, tovanda na bango, batoliaka na bango, bomi koboma biso na baréseaux sociaux, bomi koboma biso, tozala so bien te. Vie eza bongo, Diego, ozala bien. Bato bayoka mpasi na makambo oyo bazali. Oh. Solo wana bato bayoka mpasi na makambo oyo nde bato bakei baza na bango. Ngai naza eya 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 mpo ozalaki na poso ya kovanda na Poto, mais nazongaka ti. Très bien. C'est tout ça. Et ça veut dire que non, c'est le Congo qui gagne. Soki mpe lobi Bekam, moto aomema bato na Poto, Bekam Miyake. Bamusicien, c'est normal, mais pourquoi mais bajournaliste? Yebisaka nini? Bekam wana frère na nga, camarade na nga, musicien, président. Nasola na Bekam, tozala nao bato. Jonathan leka akendaka so Poto te. Bekam, Bekam ya ndeni otikalaka ecu boye nde nasanke Poto okei te te, tozala bato. Nayebi ata d'intérêt na ye moko boye. Intérêt na kombo ti Bekam kongo na otya mambo nanga mpe nakende toujours. Miyake ya ndeni nazala na ndeni yaya. Pas ya kombo. Nada kombo, nada game. Vraiment. Problème eza te. Soki balobi, soki eza ambassadeur dayesa bango kele okende atoboye opesa bavisa jour mpe ambassadeur ye moko aloba kaka ke napesa ye kaka, napesi nga kaka, eza problème te. Bato bamopense na place ya bato. Nga souvent bapansaka mpo mambo évolue. So bapense yo te mabe, mais naye soki aye nani ayebi keleka soki oketa po tolobi. Très bien, aye na problème. Voilà, Tonda Business. Nemi ayebi ke nakoketa po tolobi, nakosi Nemi. Depuis États-Unis, bambote ebele. Touche moke yango, bato bapense na place na etouche nga te, etouche nga na bato oyo baopense ya ndima. Bato babo babebisela nga réputation, baproche, baninga, bafamille, bato mango oyo ekomi yanga na minute oyo nazoyoka, nazokutana nango, eya bato ya misika te, eza baproche na nga, eya baproche na nga nde bazo menasaka nga, bakobundisaka ngai. Mais Dieu existe, Nzambe azali. Nzambe ayebi kosepesa mutu na mutu na ta na ye, na ka na ye. Mabe liwa. Mabe liwa. Très bien. Je que naza na mwa mokie. Gloire, pouvoir, lumière edépendre na temps mpe na ngonga. Nanu tokufi te. Boza babongisi nanga voyage moko boye lisusu. Ya somo. Mais yeba ngo diko nakoke lobi. Nakokende lobi. Voilà, parlons d'abord de cet événement oyo eza événement. Bon séjour na bango. Na bandeko na biso nyonso baza na poto, na sepeli fort. Parce que c'est un mpe Jael, ozwi temps mpo obenga ye? Non, déjà déjà naloba déjà oyoka yango, mais esalaki yo na ye nde bango bande moko te. Te, toevitana nde, toevitana nde. Moto moto aza na makambo na ye, tozala nde mo te nde esalinga bien. Siko na ndenge tozalaki na équipe na biso, presque biso tout tokokisi baobjectif na biso. Moto akoyoka so moninga mpasi aza te. Puisque navandi nalelaki susisamelaka oke te yaya mare ana poto, totikalaka deux personnes na Kisasa, nga na tata mokonzi. So nabeti soit disant nde baoloba na oke te, baoloba mpo nakendaka déjà. Mais les gens, nga natuna question nyonso oyo bato balobaka, babiki on dirait bino bami ya Jael bosikaka ye. Jael étoile eza te, Jael bukana lumière na yo. Mais lelo ntango ye moko aza na poto, peut-être bakolobaki ya lelo bato bakritikaka ye, lelo amoni lumière, amoni poto. C'est-à-dire nga mpe nakendaka poto ezalaka lumière, parce que bato mosusu neti totourne miso apatania tania ofi vraiment moto aza na poto no akenda poto te. Biso tokendaka poto, mais toza mal organisé peut-être na bafoyer na biso, na banzela na biso, na makambo na biso. Nga kutu to ndenge ya na tabe, nga na temelaka totana te na boni boye ko kende ata Turquie, kende ta boye. Nga ma soki mpe na compte nazangi mpe ata 3000 $ te ya kosala baaffaire wana, akende akende. Sikoyo yoki combien de personnes balobela nga mpe yo mpe ozobebisa mbongo na bavoyage kaka moke moke, Dubai kaka, Turquie. Ntango natiki ekomi akendaka so esika te. Le monde est méchant. Le monde est méchant, eza eloko te, ça arrive. Ya papa mo alataka mpe kaka sengli, akendaka poto na lundi, azongi na ye. À l'aise, omoni mpe na nzela mpe bayaka to nde makolo. Na vie eza kaka organisation. Mosusu kozafana mpe na poto lelo, mpo toza na baavantage nango ya makasi. Soki osorganize bien te, ozalaka dans le merde. Soki osorganize bien, ozalaka kitoko. Moto moto ayebi eloko aoluka. Soki eza na bato baconseilla Jael, toza parmi bato toconseilla ye. Ah bon? Soki ozobaki na parke ni babebana na Fivete, etalinga te, natali bango, namoni ye motema mpasi ya nini mpe eloko nini kodéranger nga mpe eloko nini koswa ngai. Oyo eza esengo na ye ya famille na biso baninga. Tomoni ke moto ozalaka ne mpe ke esali nga eloko te. Naloba Belinda Red ayebi. Na avancement na ye mpe mponi bamasa ne bokocontribue nango mpe. Déjà toloba bolamu si ayebi baparcours, ayebi tosala ye, surtout ngai na makambo ebele ya malamu ezali. C'est-à-dire discussion ne makambo na ye etali nga te na baentourage na ye. Naloba na kiri na biso, bango baza kokanisaki ngai nakotela Karine. Bango olingaka Karine mami, basilikelanga mpe mpona Karine. Ngai eza bango na bafite tu natambola na bango, nga na kozala bino bien, nakozala ennemi ya mondi ya ennemi na yo te. Nakozala no bien nde ozala nanga bien, c'est tout est net et clair. Mais lelo komona vie na biso Kisinjora après kouta epa Héritier, akenda epa pote Héritier, après azongi, alongwe. Abanda mpe mpe Héritier te, atuti mpe pa bato ebele, auta mpe pa Fally, azongi lisusu. Yango na vie motu hasard eza te, eza nango normal. Yango nayesaka bamusicien baprotege biso baoyo toza bato, toza bagame makasi na ba na makambo basalaka, bamessage basalaka. Omo teke bandenge bakenda batrace message ekokende. Omo teke bato bakendaki na bango, mais koya na bango eza différent na bato bakendaki liboso. Mais soki bakendaki nzela ya mona bamusicien, ezala mpe na ampleur mulu lisusu. Omake visibilité bamusicien baolobama, tu vois. Lelo baartiste faut botambola na bajournaliste oyo baza makasi mpona intérêt ya mosala. Tomonaka eza important, eza important. Faut botambolaka mpona. Exemple, Bekam ndakende na bamusicien bon so, mais journaliste. Yebisanga Bekam ake poto, mais information soki eka Bekam Très bien. Ekomi na yo some te. Shumi akende na bamusicien, soki nango kaka chouchou Fally akende na bamusicien, bamusicien, mais tomoni aéroport ebouge ye te. Mais délégation ya journaliste baki awa, omoni intérêt esali ibulu yeke. Toza bato. Très bien. Ferre azalaki na États-Unis, soki mpe batresi batresi yeleza mo bazalaki mpe yango ezala mpe important. Na milongola no ngai mpo amonekeleke so mityaka ye te, mais soki batyenga mpe na kozala. Pourquoi, pourquoi pas? Pourquoi pas, Diego? C'est ça. J'aime la musique congolaise, mais mon préféré, c'est Ferre Gola. Très bien. C'est Ferre Gola et Héritier Watanabe. Il y a aussi des amis, il y a aussi des musiciens basés ebele. Mais j'aime nalingaka bango parce que basala mosala tout. Nasepela na bango. Aza préférence na ye. Mais kozala na Ferre elekisi nga tina sala nalobela mambo oyo important so Fally osala kitoko. To ya Héritier, to ya Ferre, to ya Fally, to po akomela na nga te nafinga motu. Très bien. Parce que nga koswane kaka ve boni piaka to ve ndeni bonjour omoni chalel, c'est tout. Très bien. Eh, mbadi. Mais pour sur la tournée États-Unis à faire un concert avec la Côte d'Ivoire, mais pour clore débat ya sujet à Fally Ipupa, événement lobi ozela nini pas Fally Ipupa en tant que d'abord amoureux à bonne musique, événement lobi vu qu'ils a U Arena, ça la 40 000 places. En tant que ce qu'on apporter moi idée, moi lumière moi boy, il roule ni ça ndeni. Oui, toi tu as quelques réussites pour ça que tu as innocent de notre CP parce qu'il nous a remis le premier le 1er décembre. Le 1er décembre. Il est innocent et qui est bien. Mais namoni presse moko te asala makambo, mais namona presse te. Très bien. Oyo presse ya makasi oyo peut être motivé Innoss'B. Mais namona lesi ba chaîne ebele ba ba kolia eza problème te. Kolia biso totia lesi biso te. Kolia eza problème te. Mais moto amemelo information. Bakisi kangango kisi njora, Lekechu, Karine Mokonzi, Jael, Manike, Fivette, Gouve le Goulois, nani, Bogard de la presse. Parce que bato anto oh na tanga musu na tanga te ba excuser nga. Bato baza makasi na réseaux sociaux. Nene ya. Soza na bato ko na tanga ba komo na musique congolaise. Au perdre actualité te. Très bien. Au perdre makambo, au perdre le moza nango posa te. Ça compte. On est des influenceurs. To porter ka lumière, to porter ka réussite pour ye soka leki musupa ya abeta musupa ya abeta pour le Congo qui gagne. Voilà. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à nous suivre dans notre chaîne. Nabangi yo. Télévision. Natali yo. Namoni yo. Ah, reposer. Ovandela nga. Oya mozindo. Nakamwa. Natali bino. Voilà, félicitations aussi à Fally Ipupa du Cap la na équipe ya victime lobby déjà on va. Oh soki ezali ke bamisa bamemeke bajournaliste ya YouTube batikaki yo ndenge nayoka pasi. Très bien. To soki naza kolobela Fally batikaki nga ndenge nayoka pasi, nalobela Fally na modèle oyo bango balobelaka ya kofinga musicien moko mpo musicien nayokaka na Fally te, ndenge nayoka pasi, pasi oyo Aidor ayoka eleki yanga te. Très bien. Aidor nde azoyoka pasi na mbuta likasu. Mbuta likasu tozoki soi disant yo mbuta likasu tant que oza journaliste ozangi passeport na ndenge nini? Ozanga passeport na sansi nini? Na Congo. Makolo bayeka babendi bino makolo pokeba makolo ndeti babio dekare abendi baresi makolo makolo oyo. Abendi makolo apakati. Yaya, makolo eza mabe. Telefone ezali kokangama ndenge kedi mpe alobi telefone ekangama, babengaki ye na ambassade, telefone ekokangama. Soki babengaki na babengaki ye nani vade ngaki osala show abenga ye. Courage kaka mon frère, kofali asili baconcert te. Très bien. Akokende kaka esali nango kaka bien. Laziki bamise oyo bajournaliste bakeza bajournaliste ya F victime, non bajournaliste ya YouTube en général. Très bien. Non, mpona kala toyebi ke Fuera azali me bajournaliste complet. Antenne A digital. Bato nyonso asangisi. Innocent memata mpe bajournaliste mélange. Bavoyage de lobi. Ake lobi omoniki bazalaka formation kozala nango mpe kaka te. Très bien. Innocent bako makandakanda nakoki te, nakoki te. Nzambe apesi nga nyonso nasengaki. Nzambe apesa apesa ya ndambo ya futur. Piaka omoni Nzambe apesaka moto, Nzambe ayokisaka gu na moto nyonso. Diego lelo oza boye, outa mpe na bachaine mosusu, mais Diego mpe na Congo Liziba oza mpe na un plus na yo, oza mpe na changement, oza mpe na ndenge ozo évolue. Na bapesaka motu motu na ndenge na ye. Ayaya, bomo na nga aza ayebi te piaka Innocent bokei boye. Oui, oza na page na yo, mais oza na presse te, osala ndeni, otravaille ndeni. Na ye mpe peut-être azela bato bapesa bakandi, bamosusu bapesi na ye. Biso tosoutenir ye kutu. Innocent komani komani rare, rare, rare. Aïe, aïe, aïe. Voilà, parlons maintenant de Ferre Gola, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Après une tournée aux États-Unis, Ferre Gola, Jet Mobima attendu dans les 25 dans Sophie Hotel kuna na kati ya Côte d'Ivoire. Ferre Gola aza déjà kuna. Azalaki déjà na neti nga ndenge nazala mpe na Côte d'Ivoire, nakende kuna kovisa makambo ya visa te, mais passeport na nga eza quelque part. Tu vois, eza quelque part, yango moniki nake te, tu vois, po naza meilleure page oyo na minute oyo. So nasala makambo ebougeaka, bapage oyo ozali ke soki asali eye dépend na actualité etalamaka. Leketio journaliste. Mais lelo Leketio babi Ferre Gola, manière azosala makambo ezosepelisa susu bato te, ezocontinue toujours kofina ye par rapport comment un artiste akoki kose désabonner ou soit afollower bacollègue na ye oyo basoutenir ye. Alongoli nzembo aye na Rebo na kati ya chaîne YouTube na ye, adésabonné Celos Grand oyo tomonaki na Martin asoutenaki Ferre Gola, adésabonné bamusiciens ebele ebele, plus de 5 musiciens na compte ya Instagram. Toyebi te Ferre Gola azojouer na jeu nini, eza stratégie ou soit eza Bon, neti na cas ya Rebo, bakambo Rebo eza un peu louche, hein, tu vois. Rebo aza déjà mwasi, azovanda na mobali quelque part, je sais pas. Fait aza papa, aza marié, aza grand musicien na biso ya mboka, ana vie na ye. Est ce que Rebo apostaka nzembo aye na Ferre? Te, ti oposta tata challenge pasala yango te. Tobosanaka bisika tozowuta te. Ah bon? Si, na vie eza important, ata na 100 francs ya motu moko tozalaka important. Bokomona peut-être ndenge eleki tozalaka kilo, olobela Karine na olobeli mabe. Pourquoi bolamu eleki? Tuna comptaka plus bolamu na vie. Très bien. Ekotaka plus bolamu ke na compte oyo toomona lelo eza bien te. Oye boye mo mpe na postaka te, neti s'intéressaka te. Sabotage, on dirait. Oui, à quelque sorte. Oh là là. Musique eza na babi depuis banda depuis Martyr, babi fallait Rebo prester, mais voyageaka dira saboter invitation ya Ferre Gola pour Ferre Gola na émission 2 jours avant concert bayaki Rebo ozala po ila lui Rebo voyager. Ah, musique ezalaka bongo, mais soki azalaki ndeti Ferre boso azalaka enge eza mpe un plus mpona carrière na ye, po toyebi jour nini te Ferre fe nani Rebo kobetaka stade, peut-être kobetaka stade, peut-être événement moko ya président, événement moko francophonie koyaka lisusu to kane to chan nde bakobengaka ya yo moko promotion, c'est dur baoccasion. Oui, lelo te Rebo aza na a déjà star, a musicien maza akomi no na carnet d'adresse ya ebele te oyo tozelaka musicien bakóma nango. Yebisanga moto akolongola kaka oyo Fally mpe aosala eyaka Ferre. Ferre aza na carnet d'adresse, aza na bafeaturing, aza na mambo oyo asala mpe na bamusicien oyo mpe ya international oyo ayebani na bango, bakosoutenir mpe bakotia poids, bakopesa makambo. Musicien international. Si kucheze kucheze eza nini, eyembama partout. Fe babija baoyembese quoi, eza international. Oh, ya, ya. Babi Ferre Gola aza international te, Fally nde international, azobeta basala minene, aza bafeaturing na somo. Featuring eyaka lisolo na proposition. C'est ça, c'est normal. Na minute oyo mpe lelo so ngai na tovandi boye na salle ndako, atali nakomisa plateau na ndenge moko wali mpe nakomi mpe game nyonso osala na YouTube, mais baémission eza différent, baplateau eza différent, bamanière eza différent. Moto amema professionnalisme na ndenge na ye. C'est tout, c'est tout. Oyo mosala osala baanalyse so ozalaki neutre, mais bato ebele baévolue kitoko. Position, c'est bon, mais neutre ezalaka bien. Très bien. Insulte nde mabe. Nakokondamner bato bainsulte te mpo baleka ti mpo osalaka olobaka, mais eporta nango eloko te. Mais lelo Ferre mambo asala lelo toyebi te, atie annoncé page na page na ye, annoncé concert ya Bercy, puis alongoli yango. Jusque là toyeba susu te. Mais boloka baexplication, bata Jet Set balobaki, bato basi baexplikaki, babisa so babillet mo ebele ebele, tu vois. Nakoluka nayamba. Ba Gaulois mpona solola na bango makambo wana. Tant que chroniqueur, tant que journaliste précis, na retour na ye évolue ndenge nini, ça passe comment, ndenge nini. Non, natuna ye soki mwa moko ya Jet Set, tokosolola yango. Moi, je suis journaliste, je suis star influenceur. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Une dernière question, ils ont circulé dans la toile, tomoni Yorobo, na Bakali, Simba ekanga ye kuna, Yorobo abetaka Bakali. Nayebi te C'est le comment jeu juger c'est vidéo. Le jeu des enfants ya mambo kosakana, eza bambo basakana na bango. Ça veut dire Ata Yorobo mpe aza nayebi keleka ata lobi akoki pota. Na Yorobo. Ayebi. Ayebi. Ayebi Lobi na somo koki na yo. Te so moto ayebi ke lobi nakoki eta poto. Esengo baninga botika tikaka, baninga basepela, basakana. Ya temps eza moment epesameli bango. Très bien. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Nayebi te soki question moko ozali na poso. Jean aobeta lobi, Fally na Arena, Kofi na Kofi mpe na so na Londres, so wapi yango aobeta wana. Donc abeta, baza ebele ebele ebele. Mais toyeba soki aFally atie date, elandaka baconcert ya bamusicien mosusu, eza au hasard to? Bongo so moto ayeli yo mbongo, yo koboya mpo Fally aobeta mokolo wana? Yo ozali na mboka mosusu, na ville mosusu, na quartier mosusu, okoboya ndeko? Mpe tovandi boye, tokoyamba nga moto ndeti boye, oza na programme na Werrason le 25 juillet, Wera atie moto mosusu mpe émission le 25 août, yo koboya mpo atiaki le 25 août? Voilà, merci deux, trois personnes batali. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Berado, yo na yo nalingaka yo. Berado, okende api yango ozoyokana te mpenza. Hein? Suka na champ. C'est bien déjà visa aussi que faire rigole aussi que Mwinda Kinkangi yo abondelinga mpe kitoko. Faire rigole ana problème te. Ah, mwa mbui. Mwa mbui. Merci aussi que ya papa Paul Fikipo, ya Gisèle Tati, ya Yvette Elissi Kiniki Minja Paris, si ya Mulex Aigle Noir. Voilà, merci beaucoup les Chupanda d'avoir répondu à notre invitation vraiment dans la chaîne na ko na Mozindo, émission na biso vraiment oyo balanda yango vraiment ebele. Merci na bino nyonso, merci na papa Paul Fikipo, motema mwa Nathalie Fikipo FPT Misala, merci na Betty Emila patrona depuis Afrique du Sud, pourquoi pas Tunda Business, papa na King, motema mama ya biso Linda, bambote ebele na Koka Fils Grand Prêtre trois fois boss, merci na Jackie Decolo, bambote ebele, Amédée Massoud, bambote ebele, pourquoi pas Niclet Okito depuis la France, bambote ebele. Soki oza bino nyonso bolingaka nga, bamama boza kitoko wapi, bapapa, je vous aime beaucoup. Merci na Jonathan Dao de la caméra, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.